step in, he's seen it up. Karine les pria que du bonheur soit béni. Check, c'est pas pareil. Ekrina TV ya Maman Karine c'est Fulami déjà. Bokoto, s'abonner na Ekrina TV yoka Ekrina TV. Nanye koboya Karine Kibiso femme en espèce. Karine Kibiso la patrona. Alors bien Ekrina TV toujours en avant. Eh banamai bobuganate. Ekrina TV nde makambo na minute na zoe bisayo. Abonnez-vous massivement en tout cas. Ada to ba ke molimo ke nzamba ya molimo na kimia. Est-ce que nzamba ya bango nyonso na kimia? Yongo baba ba catholique ba ema nzembo moko chaque 5 heures bakota ba message 5. To milengele malamu to yebi mongote to yebi pe ngongate. Moko sila pe wana. Otako kasana na mabete na betika lisolo ngabite. Ngabilo wa boyela ngango tenga na monela ka ba fibe ba komaka ke. Azuma $1000 na ye. Kwa $1500 ne peut ba mona ye. Akenda ke Chine, akenda ke Dubai, akenda ke wapi, akenda ke Kenya. Asoma ke enfin. Ko télé biso ba problème. Ndeni ka mwanga bala kia. Boyeli biso ba problème. Nani de bonga bala wa. Bo biso so mo sa papi na mwana. Siko na ilinga na yeba. Soki mobile bala na mwasi. Eke simbi te mo sa Pauline ndako te mo sa insolente. Bonjour Balandina, Balanditou, ya chaîne Nabiso, Ekrina TV. Merci Naemoko, Madame Karine Kibiso, mon thème papa Davin, les prix à deux prix. Paris Bambo TB, sans oublier ma grand frère propre, Lycée Moukenge dit, autrement dit ML. Donc, vous s'abonnez à Wapina, massivement la chaîne Nabiso, Ekrina TV. Abonnez tout, il y a fait Mayamba, vous avez partout, vous avez fan tout, Madame Gucci. Vous avez vraiment ébélé parce que Babi Makambozan de Awa. Donc, merci Naemoko, Ampère Héroïto. Depuis Bruxelles, Eric et la mobile, il y a pas papa vers ça, c'est Babylone, mais ça c'est des marcam. Donc, vous s'abonnez, pena boya. Au milieu de Bolingana, partout au temps, la Congo, ma TV de Pessa Macam, Toya, de Pessi Macam, Boya Awa. Ekrina TV pour nous s'abonner, pour nous tomber la chaîne, la mission des Zaraka. Donc, tout ça, on m'a ramolé les élections dans le Congo. C'est 2020, aux années, il n'y a pas si peu de gens qui ont roulé là. Il y a Mité Makozoka, Mité Makozoka. Il était ma passi, donc tu es venu de salaté. Mais dans Zambé, tu es venu que toujours tu as un ballon. Liwa est à destin. Mais quand tu as un amitié, au salaire, vie moroboy, aux hommes, ma liwa, tu es une jeune fille. Et ça la passe mine. Tellement ils ont dit qu'Ambo est allé, ils ont accident, ils ont accident sentiment, et ils ont passé, ils ont quoi sujet. Et quoi porter, ils sont sous le conseil, en plus, ça va venir sur ma fille pour nous rouler, ça va nous passer, on va toujours dans ma vie à Bouzoba. Nana Tanya Mabedi Neymar numéro 10 na bango comme date capo na kosolo là premier invité na ngana Ekrina TV ezaïe madame Karine Kibwisa nebi ke mo Tanya Mabedi premier invité na ngana plateau na biso Ekrina TV pour na kosolo là pour na comme ça message partout ba fan bazo landa biso cameraman na fungola ngana Tanya Mabedi na mona ye cordon na ngai to mona Tanya Mabedi kandinga ezalaka. Bonjour Tanya. Bonjour FM Maman Gucci, moi c'est Mbinga, merci à m'abonner sur Indrina. Ekrina TV. Ekrina TV, donc tu l'as mis mingi, bateau balinga 10. Boya mingi peut avoir qu'on s'abonner massivement. Quand des arabes Edouana et Sarah bien, tu l'as mis mingi, le toza mambo bon comment que tu as la balabala. Tu as la balabala prince, mais tu as collé câble, et qu'on klaxonner, bon comprendre biso. Là tu as un bon ça va plateau. Comment tu as plateau pour éviter de manquer le merci. Tanya Mabedi, santé, ça va? Ouais, santé un peu bien, ça va. Dieu fait grâce. Malgré la compagnie, tout passe bien. Changi na lekia. Et les Kamakambu Moussala, tout ça va? Moi, quand on m'a dit qu'il y a 17 000 abonnés, tout ce qui m'a sommet, on a tout. La vie molo. Tu as un titre comme 17 000, c'est beaucoup. La vie molo, la vie malembe. Donc, nous sommes malembe. Kimbateo, nous faisons comme on boosté. Non, ok, nous avec Dieu, nous ferons des espoirs. Des espoirs, vraiment. Nous m'avons dit, tout le monde depuis dimanche, et puis que ça, comme ils sont là, on a
tout hasard vraiment choqué la vidéo partout dans le téléphone ya ba tu comprends pas peut-être ce qui il comme c'est une vidéo bimane ba tozali ko mela parce que bazali ba kufa et taper wa piango comment on a ba pour na mona ba snap tout somme dans cette vidéo est na statut et ya mona te so za mia mutera mona téléphone ezaki neti bavideo wana oyo estela na kesana na clara eyaki bavideo moko ke basali basnap batie na bastatut après makambo ekomeli bango siko bato bakomosa siko bavideo oyo baopiblie nde bazalaki omela nde babandeki koliana ndenge mpe bakomaki ti na lien kote makambo nyonso esalamaki nde baobenda bango baobendisa bango na mituka baokotisa bango nyonso wana eyaki na bastatut bapostaki yango ezongaki. Comment na sango ya Stella kokufa kobima na grande sœur na ye na copine na bango Sarah Mata ou aza petite ya propre Justine Mata ma copine que te sali comment na bango sango ya kokufa comment na accident bon tanya mabeli la rovanda ki na ba image bon comment na jeune fille basi kitoko kokata vie na bango boy kaka brisque bona fin presque na fin de l'année peut-être 2021 sango na komela ki ondeli destiné ya moto ebami na nzembo Nzambe ayebaki ya nyonso tolobaka lokumu ezongela nani kolo parce que toleli mingi est-ce que oyoki toleli mingi oyoki esango wana na accident wana nakokotala ngo même deux fois te na batelefone naoki mpasi lokola bandeko propre ya ngai lokola mwana mama na nga j'ai trop mal naoki mpasi ngai Nzambe na ngai toyebaka te totambolaka na yango mopanzi toyebaka te nde tookende boye kanangi oza te vie eza apprécié mais keba ezaka mokie nde tooloba boye soki nakangi boye sili nyonso etikali yango tobangaka mokili na kokamwa moni Nzambe oyo tomonaki te kaka tomona ye te mais tondima uta bomwana biso tondimaka aza Nzambe uta bomwana biso toyebiki aza Nzambe asalaka na ntango bato taka totangaka Abraham toyebi Abraham te toyokaki kaka na lisolo na bafilme batielaka biso tosambelaka Nzambe Sarah bota na age ni Nzambe na ngai osalaka bikamwa epa Sarah osalaka bikamwa epa Abraham okabolaka mai okitsaka moto epa Eli donc nyonso wana tozwa yango nini eza baexemple moko à suivre yango bandeko na nga basi totambolaka na bobangi Nzambe c'est important na vie nyonso tosala toboyi te toza bato neti nga mpe nalinga ya moko kolia komela koseka de fois mais amoso natali namona nyonso ekoma na oka pamba namona bananga na perda papa na nga amona mama ekoma pamba na perda mama leki na nga moko azalaki na ngai mama leki na nga vraiment ko Sœur Flore que cela me repose un peu na mama ya pamba pendant la perda bato baza cher na vie na nga na mama non pas moi na rovana bena za na te like eza vie c'est comme ça mais to kufa na ndenge ana te to kufa na ndenge ke Nzambe atokendaka kote molimo ekendaka toyebaka te aba tolobaka ke molimo ekenda Nzambe ayamba molimo na kimia est-ce que Nzambe ayambaka yango nyonso na kimia yango bakatholike bayebaka nzembo moko chaque 5 heures bakota bamessage 5 tomilengele malamu toyebi ngonga te toyebi mpe ngonga te mokolo toyebi te est-ce que Clara na Stella bayebaki mokolo yango wana est-ce que Stella ayebaki naokende nde naobima boso ayebaki elinga bima te nga fana nde na kati ya chambre nga naza nde moso libala elinga fana na kati ya chambre baosola tala mobali na ye toyebi mokolo te ngonga te fivete na biso yango ngai nabaki na osimbaki site mpona satisfaire bato vraiment pafinga biso kaka naokende te nakota esika moko mpona sepelisa bato batalaka biso ka oyo naza nango oke na nga yango wana ça me suffit nafutaka ndako na ngai ata nafuta yango $10 yango wana ya ngai ka nde naliaka nalata na bilamba na ngai chine nde nalinga chine nde bana poto babenganga style nabongi bongo nakoki bongo c'est bon ta bon eloba bangole ta bon likolo ono bakisa nini nakufa te nde tana 30 jours nanga de prière boye na église naso montagne nde naosisa nombe nakangi bisaka nanga natiesaki nanga mokambo nakei direction na ngai prière tana 30 jours tobandaki obanda le premier tosi sorti le 31 vi nanga losambo ngai mona baka ngai naza témoignage vivant ngai nakufa na age ya mokie ngai tania nakufa ke osentir ke okufi mama na ngai kande ezalaka ngai aza mwana soldat tata na ngai azalaki soldat koko abota mama na ngai azalaki soldat koko abota tata na ngai azalaki soldat
famille militaire naza mona kola na kan fungula to uta yolo to ya ba congé na kan kana za kana no mo muke ba age ba 7 ans 8 ans kana za ba to sukola bino bakatisa bino kana ngaza na banaki mutu makasi bana za mo muke kiteti na ngai na kiteti test na ngai bana za mo muke comprendre bakatisi baninga na so ya ki terrasser kana za ba fleur et boti to na se ba fleur singa courant mai kana za ba fleur mai singa courant na se ba okatisa baninga ngala boya bakatisa nga ale 7 ans ou 8 ans na boya bakatisa ngai pa tata mosi na ngai mamichu Nalina katanga moko na katisa na glissa singa courant ekangi yo nakufa ngayo nazara su nakufa kama la kei batobeka mama na ngapo mama ngate ateka na onja kan fungula ateka bakaro ba beng mama biso à l'époque mama so yana lipute mukusa zo ya zo le na papa biso nazaki na mama singa moko mama ngaboti biso ba sikami bale Voilà, on a maman singa moko. On a peut-être ngai d'un enfant na Vasco. Na leki na Orly, ya mukie. Moi za no bébé. Comment ça le la bazo le la tena kufa ba ke changa na morgue. Bébé moi na 8 ans ba ke chena morgue. Koko na ngai abota tata nga. Asambela pa sikatenda. Ne batu na bango église ba biti to sambela nana basambela bak na kosola na zonga to pour le bani metani yako sa kufa de bitani mabedite mais on ba fika na steza laki naza monela ka la keza atande ino kufa te na monela ka na kufa na lamuka na ja 8 ba ba olela ba otela ba oyambanga yo mo papa nga ndo linga mingi papa ando linga mingi ando beta kape mingi tellement naza monela ka il a fait kokisa nzamba yebi on na ko simba kisite na ko lingana na ndavia presete on azali nitna na YouTube na landa moto te c'est ça moto na YouTube c'est Ken Piano ouais akota na YouTube atava vient na vala bumba na YouTube na finga moto te pona za onaza na chrétien soki nani te président de la république te na boma moto te na kota nda kwa nganga te na yebi kindoki te na sala musala nanga na lobaka ndenge nzamba tinda ngai na mokili na yebi ndenge balobaka na mo savoir vivre na mo bagage intellectuel donc c'est ça on ne se tire les gens ba futilité pas de ko ngai to banga nzambe surtout nous les femmes biso ba parce génération ba génération na génération za makambo ba génération na biso ba série na biso yo na biso pas si kaka Tania toza na monde oyo eza mambo ebele tant que ba fille ale to mona ba fille ni so comme na vitesse tous les filles na mutuka tous les filles de la Dubaï ba comme à Paris te ka Dubaï tous les filles alinka ba sentir yo quelqu'un na boîte à pétaka ba champagne ni mo ça ba prêtre y des filles à combo au monde que filles mo za ki na azaki ni ka fille mo bele so zanga ta même $10 au bout de point des monde comme madame tala immeuble na tonga autant tout sambon on est eyebate tout le monde le baninga na biso o bazi problème on senga nzambe mawane za likolo ya Clara akufate apesa makasi azonga envie po eba monene na ye nande na somo bali o paza PD o azaki na bango ensemble akufa pété ata to na monene ya parce que nzambe abi ndenge tela bato na ndenge na ye akopesa preuve moya monene o ke boy sonyo sa mokilo na ndinze ya parce que nzambe azaka na bato yeso nzambe apona yeso apona bata mabele ke bata malamu. Comment on a le génération na biso tane to kende boye pour no tanya mabele lobe to tanya mabele tanya mabele ndeza boye ipo na mono za ba sikse na mais esenga boye te faut to kota na parce que na ngo kisite ya nga place mo boye ka prière mo pour prière ba pesa wa prière mo sa elioka kutina papa na ngana ba ngo maloba mo boye pesa ka mai maputo mo boye okika mama la bo solo ye pesa ka mo mukie na ye imo ko mona oyo ela tanya pa ka pa okenda sa mamba bon Peut-être maya magana na kutana pede moko awasanga suki abeta kama sola ba fille ala kisanga ba fille yo mona kingani mona miseki ngani fille mona nani songolo pakala abujaka asala chilaka apeta ba champagne amatsaka za bandaku soki na ba fille tanya na mona mokilo yo wana akena na moral tanya mona mokilo à moins de fois aussi faut que na pas luki mutu no mo boye asukola ko asa ngo boye o mo ke no za déjà boye so ke sunu boye c'est nyo solo ba pamba nzambo
Oh, c'est qui ça, Bato? Nzambo, c'est qui ça, Rachel Tendai? Nzambo, c'est qui ça, Rachel Tendai? Rachel Fouta, moi, ça tête Tendai. Kota Zoyana, commissaire Lelo. Après 10 ans, il y a 10 ans de prophétie, 10 ans d'année, Bado Seka. Nzambo, c'est qui ça, eh, t'es. Mais c'était. Eh. Oui, teko. Nzambo asekisa na iseke lo monga bi nzambo asekisa mama na otanga so ba mama so ba nani ba pasteur na bina ba nia to wana bozana na ba o ba pesa bino ba livre botanga te ngate ume livre et ko kisamela kezali ko kisamela pour la rater c'est ça makambo na c'est clair pedang na c'est clair asanga suki ngabi te nzambo yo Nzambo asekisa Rachel Fouta comme le madame tete nene bato banda ko finga ekala lo ba kita na sama kolona ye avant na pe boisson mais sur le pango église na nenga ki jeune fille pas na 40 ans te ana pe na ba 35 ans te moi muki mais so tali muninga mo so sepe lo bitenza ba na bombo so tali témoignage no bitenza bazali nzamba salaka nzamba pambolaka et non luka kisponine comme na père spirituel na ngai apambola lelo tetene azali pour la père spirituel na ngai tena kanga mina ye sans alotika ete na aneka na bouger te na kana ye atane na tapesinga bas apesinga sans prophétie ne ko kisamite na ebike avant na kufa na kota mabele ko kisama elo na ebise ka bonga vanda nie akobela ke ngana etwana so elo mo tabota ngenda supane ko sa suki na tika mama ko sila pe wana otango kasana na mabete na betika lisolo ngabite ngabilo wana boyela ngango tenga na monela ka ba febe ba komaka ke azuma $1000 na ye moi $1500 ne peut pas mona ye akenda ke Chine akenda ke Dubai akenda ke Kenya asoma ke enfin ne ba excuse-moi tu otanya ko ogana nini voyage raté ozozo international osoma muto katesa nini ça biso na ozombo wana comment les personnes ba belinga mbona voyager nake ba Dubai na zona chona compte nanga ah oui ndamu na pesa mama za bâtiment en commerce c'est ça asuki wana ukona mona ke na sepeli no sala ngo parce qu'on peut zangité mais oui na zombo wana na zombo wana business member yebi na zombo wana na kotsa na kat business tani ate pardon beta tato on est millionnaire te na bombi na na ko vekite vraiment mu kono ko manga jupengo batambola pe na ngonga na temps ça va passer là ok maman poto directement ke na poto 2018 ngana ke poto année mon na ma sœur chérie nani no rappeler nda donc ngana ke neti lelo no rakelo si ko ça mokile c'est que ni ezalate tanga makite utuma ye boeti na kisasa tout si tu vas na legechu tu vas na legechu na alda na mbete di solo on a voyager lobi tu dois boire mabe siko est-ce que na bandit fena sani na buka aéroport anjili pona kangi ba pilote na bon mais mangana mata vraiment basi to milengela yaya aussi maka difozaka na difana yo omona ba film osusu boye on appelle ça rolala non te moi lingi kaka kangisi $100 na pas que ça suki pas faire agir on appelle ça rocha mutu te kangisi $50 na pas que ça suki pas faire agir faire nous on a pas kuta ba fia sango basa lié ba yebana ba mela ba koma ba camarade on fait ba film lingi nini bon la mitema e nzambe wana na ko sa suki na ko ta sa suki na $15 na ebi ke ko na sa suki na 15 20 c'est ira la star ma coiffeuse soki na moni ke na linga tellement na coupe mingi so la moni ke coupe na ke pas Guillaume tina matete na futa $40 na ngai pour la ke coupe ça ngama 3 semaines quand ça na uta isa yo uta ko pemisa mutu te pona ebi ke na sa suki na $15 bon 2 semaines na sa sus na sa suki $50 après 2 semaines et coupe na longo la na boki ça 100 merci émission kana émission le tenema beto moni asa olangi asa ki asa nzamba na ebi kombo asa ok to pe asa ko même so to ba kombo to moni asa olangi so pe asa olangi to moni mwana mama olangi o kitoko ayembaka servante dédiée to moni asa mariage nele kitoko mais après mariage maman to zo bango toute fois ernion so to le kana émission na biso toko bala te biso bato to yebani beto de kana betando asa utali kana betando paka mwana mama ozaki mosala nzambe ninga yemba musique ne to moni mariage eleki wa uka photo sunduka ba photo bimi pasteur za marié abala légalement ana mwasi na ya métis na mwana ba photo mariage bimi oh aza escroc ba ko pe na divorce na moti procès cité ko bala
tenez est-ce que makambo nyonso kaka foko leka nango na tv te na basala nzambe foko kosambusa mwasi na batélévision kaka ata tout nana. C'est déplorable idée wana bato bazwa ya koya ko est-ce que YouTube ngo nini ma réseaux sociaux epesa la solution yayebi lem c'est solution ya mabala ya bato c'est pas ça solution lem c'est pesa je pense c'est pas ça solution mais pene bazonga na maika na mai ça c'est pas ça non solution de ba ole et puis ça non solution de luka nzambe vitesse mabolongo eleki vitesse mbangu c'est ça omoni likambo ekomeli okomina suko osani kanga shamba na olela nzambe eza nzambe tana ngai oyo yebise makambo nyonso oza nango na besoin motema sosa mobali na osani azongela eposi koetelele biso baproblème ndieni ka bwanga balaki awa boyeli biso baproblème nani nde bonga bwanga bala awa bomiso eso omosa papi na mwana sikoyo nayilinga nao nayeba soki mobali abalali na mwasi eke esimbi te mwasi aza impoli na ndako te mwasi aza insolente mwasi aza mabe bolamba te azoblige ka fo avandanga mpo abalaki soki aboyi eza mabe ah non il faut donc réfléchir oteya bango nini bato basala mambo bongo po changer vie ezaka ape te ke fo ozalaka na ndako ya libala boso etangama nano te ebele mpe etangama te babala babima esimba te afana nango ma femme d'affaires asala mambo aza mpe na mobali na ye me afana na ye moi je connais une femme non tellement azoba déception mingi modele libala esimba te abitanga enga na benga mana na libala te ana bana mibale avanda aza mobali na ye mpe mobali mpe abanke asanga mpe muta mbongo asani aya kaka mobali so ye pake mpe mobali avanda bana mibale abi ate navandanga na bali defo esimba na te nasani navandi na ngai nde bado forcer libala so eza destin ya ngai te destin na ngai te tangama te ke na bala aza forme de faire ke nana ke nasomba bamituka nde asala bacontener na ye aza ne bien ateke o femme sel te aza mobali na ye mais esengi teke balaka abe alembi amoniki soko abe bala nakokendeki mwa famille na bango eteleme na ye fa bala abe afa na ye ake badelivrance ya liboso esimba ta mibale avai na ye aluka nzamba solo mpo aza na bato abitanya nzamba solo aza boso na destiné te kasi c'est ça est-ce que mosusu fait aza destiné obala non moi biso de pour bala mokoni est-ce que babesanga na fete de bobina fete moninga makasi mpe bala nga da na bala moi te ngaleka eza destiné na ngai te esimba te yakianga mpe na sa fina nga da na bala alliance également tobali te nde seni mikolo okufa baotya na cercueil ya alliance otika kojuge bato yo mpe bala yo mpe bamili kojuge bato bafemme de nuit to bamari de nuit ya bato to nini ezaka balabala mobali na mokolo olinga bala concurrence pe tosala soki concurrence na youtube te concurrence ya bokomika moninga kuna bala bali mpe bate concurrence te oya moni abali abali na ye keo bala oyo komena na nsima moko koyeba misu babalaka mpe esanga babala balingi na mobala mpe na motema te so boyeba te bape bafi yakoba kotika mpe nzonzingi te donc mama ba tosala mpe concurrence te oyo alingi abala ya ta na ye abali tokoka tobini tomeli tolie tosepeli nde ezalaka mais tosala concurrence te babala Zama pas mal bien ba couple la bio. Moi de la fin Nathalie Mabé. Merci Nathalie Mabé d'inviter na ngai première na chaîne na ngai Etrina TV à madame Karine qui biswa donc Karine qui biswa rappelle avec boso tinda tumbu tumbu pour les kamingi. Moteur papa docteur Davin Lebria. Donc les Lebria. Maman tinda tumbu tumbu na les kamingi. Maman tena na bino motelingai passant sur superstar partenaire Congo Momba télévision papa Guillaume Loni papa sur motelingai lingi bino gros bisous. Maman te belé merci na yemo la patronne madame Karine Karine Kibiso maman te belé motema ya docteur Lebria na bito frère propre Lucien Mukengedi autrement dit ML Babi Lili Mutombo ma copine de prix 001 LM de moi Babi de Katia lingera jamais na les maman te belé na yo à mon boss à mon boss comme le veut nous on a pour la message na pia son âme papa nanga ya nanga motema à mon boss Eric Etola en YouTube babi l'homme en faire ça c'est papa capable pas de comme toi donc il y a lobby à réaliser ça donc bambo te belé bo s'abonner belé netrina bo s'abonner vraiment ya et belé bo ton na awa a de makambo donc mon numéro est na ba écran wana bato bolingi mabanga to so la rending ezalaka boya bo tshelo bato so na biso go business bien ça il a mis fort bye bye.